Chéri, nasepelaki tovanda awa ndenge place ya calme, so tosololi boye. En tout cas, message elekaka bien. Kosola na ndako ya deja oyo baintrus ki bakota masolo ya pamba pamba, bakota masolo ya koyoka masolo ya bato nyonso. Nalinga tosola place ya calme, place oyo nalingelaka mokolo ya liboso awa, tu te souviens? Voilà, ya ngai mpe kaka likambo ezwi ngai, esengeli mpe kaka na biso kaka esika oyo. Le problème est que lettre ebimaki, eza na mission moko foke na kosala, ezali l'état, mosala ya l'état. Tu peux pas dire non, eza mosala ya l'état. Abi nakende Kinshasa nameki kotuna. Ntango yo olobi nazela, seke oyoki lettre ebimi, nazokende Kinshasa. Cartouche, kosalisanga bajete. Oh, wana eza je. Osala nini? Eza mosala, mission de service. Lettre ebimi. Ah non, commandant, il faut okende opération moko bolona na okende na osala vite fait. Donc natia ordre na bataillon moko eza kuna, il faut natia ordre, nalakisa bango mpe, parce que lelo Nalobi avant yo ndima, oui, ifale otuna avis na nga. Soki nayi d'accord, wana okokende. Natuna avis yo, mwasi na nga ndako nga, natuna avis na yo? Lettre ebimi kuna, batiengaki masasi mpo okende na Kinshasa. Obi nini? Chéri, loba bien ko, loba bien ko. Nazalaka no bien, tozala bien ko. Tozala bien par rapport à nini? Tu sais, je t'aime. Nazokende kolinga basi te. Je t'aime, naza na posa mwasi mosusu te. Je t'aime, eza kaka yo. Nazokende, lettre ya mosa, circulaire ebimi, batindi nga na bakonzi na ngai. Malembe, malembe, tu vas m'énerver. Respecta pas trop, oyoki? Otika nga. Toi qui m'as promis que non, je vais vivre avec toi na yo toujours, et aujourd'hui tu veux partir pour me laisser. Mais naza na yo pour toujours, mais soki eza mosala nde etindi nga, nake mpo na 3 mois, nazwa mosala, mosala nde. Nalobi okende te, okende te. Bon, excusez, avec tout le respect, nasepeli na okende te. Kende epa général, yebisa ye Cartouche akokende Kisasa te. Yebisa général bongo mpe esala bi ntango moko général mpe andimi ke okende te, madame. Azokende, est-ce que betalanga? Mais etano likambo ye eta. Oyebi eta na nga, oyebi état de santé na nga. Ozobela, est ce que ozobela? Na nazeli. C'est une bonne chose, c'est une bonne chose. Il faut nabeta maboko bien, osali bien, ozwi mokumba. C'est ça le résultat d'une bonne mère. Et maintenant? Nake mission de service. Mireille, tu as besoin d'argent. Kaka yo moto oyebisaka mama alobi likolo mpasi, il faut mama alobi tala bakoko, faut kofutela bakoko, tala bana ndeko na ngai. C'est toi qui me dis ça, tu aimes l'argent. Je ne peux pas élever mon enfant sans papa. Balobi no papa aza te. Soki olingi okende, otikanga, oya après combien de temps? Oh. Mission na biso yali mission de service. Nake nakosala ata mosusu 3 mois, nazongi. Nanga nakosala mpe 2 semaines, nazongi. 3 mois, 2 semaines? Ah chéri, nayebi te soki ozocomprendre nga. Qu'est-ce que tu veux me dire par là? Tokie biso mibale, c'est général ke mwasi na yo nzela. Kotika ye te po aza na mokumba. Écoute, soki bamite nga la, nakokende na yo, mais bamite nga te. Lettre ebimi, nake Kinshasa, napesa formation et puis nazozonga na nga awa. Cartouche. Oh, aïe. Omeli nini ko? Est ce que ose rappeler ere olingaka nga kaka ndenge olobiki na place oyo toza? Oyi mambo banda olobelanga. Naloba makambo ebele, na makambo ebele. Bo mosusu mpe nayebi te, makambo mosusu mpe, makambo mosusu bayebisanga mpe, mosusu naloba na yo, mosusu to mosusu nalota lota naloba na yo, mosusu bo nayebi te. Yo moto korappeler ngai nga mpo jour wana, et puis na bolingo nayaki nango envers yo, makambo naloba makambo ebele ebele ebele, mosusu nayebi te, mosusu bakotisa ngai. Basi nayebi so osalaka baaventure, mais mpa na ngai eleka te. Epa na nga ekoleka te. Qu'est-ce que tu dis, aventure? Comment naza mwana bato? J'ai aussi mes parents. Qu'est-ce que tu crois? Ki engrossé nga ka boyo osimbi nzolo ke. Na engrossé yo te, Mireille, je m'explique. Hein? Je m'explique. Car olingi l'art trop, mais olingi nga nasala mosala te. Linga nga. Olingi mbongo na nga ndenge olingi nga, mais accepte aussi nasala mosala nde bakonzi batindi ngai. Tosi nalobi okokende te, okobokola mwana oyo ti akobima. Soki to tokengala yo te, okotikala awa obokola mwana. Bongo place na nga na otikala na zemi nga moko boye te. Mais est ce que oza otikali mpiaka toni mbongo ezala te? Qu'est-ce que tu veux me dire quoi? Tu veux me dire quoi? Mais je nabebisi vie na yo. Oza na mokumba nandimi. Bon, nake mission de service nakozonga. Mbongo ezali. Bon, nayebi te balinga mutu ndenge nini to basala ndenge nini. Non, non, nakende Kisasa te. Frais de mission bakofeta, bakopesa nga na zwango te. Mutu mosusu azwango, oyebi combien? Ne crois pas que nga nakobanga parce que tu es un militaire. Obanga te. Ero olingaki ngai. Namemaki eloko. Okobanga mais sona zipi ba mbato okobanga. Na obango te. Obanga te. Obango te. Zela basaka ba seki. Sona obango te. Nga na tu me connais pas. Naza vrai militaire. Que tu me connais pas. Na vrai militaire formé. Sona nya na tandi yo moko. Tu venais na pour gâcher ma vie. Je na gâcher vie na yo te. Na lobi hein, naza militaire moko bien formé. Tata oyo. Tata tata oyo. Bon yo za mwana moke. Nga batikaka nga te. Batikaka nga te na yebiso. Comme tu m'as engrossé, tu dois supporter ce bébé ici. Nako supporter est-ce que na boyi. Tu dois le supporter. Est-ce que na boyi. Et je peux jamais lever cet enfant sans papa. Nalobi nakozana ou bien je te suis mais, ou tu restes yoka, ici. Yoka. Lobo za likambo mosusu. Oza likambo mosusu. Obana na likambo mosusu. Okay, hein? Parce que ndenge oza boye. Naobebisa réputation na yo. Napesa respect. Depuis tobandi, nano omoni esika na manque au respect te. Non, ozolingo omanque déjà oso otelemi. Natelemi nabangaki soda na yo. Na bino obangaki soda na yo. Osala ngelo. Mais so na tatili ba mbata obanga. Na bino oboma ngai. Na nini? Oboma ngai. Bon awa. Boma ngai. Bitanga masasi, bitanga masasi, bato nyonso bakoyeba ke mokonzi oyo mosala ekotuma bazemi. Zela tozonga na ndako sala bomanga oyo bongo nakofiakula ngondo oyo nafiakulaka bato na motuka okoyoka yo Mireille nakolala so na se na tandi yo mpenza osupporte zemi naotiko te. Mission de service ya mbongo lokola 3000 dollars nazwa yango te, bapia moto mosusu nga nakende te. Nakotika yo te. Sesanga baje 3 mois. Tala, mosala ngaki soda na 3 mois. Zela. Soki nokufa kuna leo mwana oyo. Mire zela. Mwana zela nanu. Zela nanu. Mwana okobota aza ministre. Obi nini? Aza ministre mwana ozobota. Aza ministre. Bonso aza président yo oyebi. Yebisa aza président ya République. E bakomi déjà oza ayaki na note déjà bapesi lettre note ne déjà aza premier ministre. Quelle note? Siko bo mwana ngo ngobota mwana ngo aza ndenge ye akozala na maseke to mwana ngo okobota aza kolobaloba mbala moko to okobota mwana atambola mbala moko mwana ngo nini aza kokoma comme bana nyonso. C'est quoi ça? Mission de service nakende te, 2000 dollars, 3000 dollars nazwa te mpona yo oza na mokumba. Okufa kuna. Ah ah, tala péché. Soki okufa kuna. Omoni nango osali péché. Nga vraiment, nga nazoyeba nanga susu te, papa. Nayeba so eloo nasala te. Nalobi est-ce okangi mobali na mwasi? Nakangi ye na mwasi te, aza na Bon, okangi na mwasi te. Papa, aza boso likambo nini? Aza wana azoyoka ngai. Biso ozalaki na biso bien, papa. Ese ngai nayelako barapport, nayelako barapport te. Tozalaka bien, tozalaka bien. Ata kutu nano Nzambe apesi so mwana te, toyokana bien, tozala bien. Depuis kaka baparents nde baye awa na ndako oyo azovanda na cousine na ye, baye a mais moi eza te, papa. Nga na mpe masusu te. Babokilo na yo. Baza babokilo na me bazotyanga mal à l'aise. Baza bobokilo na yo, Diana. Te, Julio, bazotyanga mal à l'aise. Diana. Otyanga mal à l'aise. Diana, mobali. Oza wana, oza papa mobali na yo, zwa ye comme papa na yo aussi ndenge nazwaka Julio. Mais Julio aza na problème te. Nga nazobota te, bango baza bien nanga ndeni. Eloko bango bayeli a yango wana ti nde eloko nga nalingi nayebi so papa na ngai. Bango nde bazocomprendre te ke Nzambe moto apesaka mabota to bana. Baye kovandela nga na kati ya ndako aka mpona likambo nga nabotaka te, batianga mal à l'aise. Bakozala mpe à distance, il faut ka bavanda awa. Nga nayebi so elo na osala te, yo mo trouver solution. Solution nini nga na kotrouve? Bon. Nga nayebi nanga te. Julio. Soki ozoloba te poani. Papa Julio, papa, papa azali. Obengela nga. Baza te. Soki oyo okuti kimia boye, seke baza te. So bazalaki awa nde ero deja ozoyoka makelele. Chérie, moto to ya mokili akoloba nanga mais sauf ye. Bunga nalobi noni. Mais pourquoi ko exposer problème epa papa? Oh. Mais problème epa na famille na bazo changa mal à l'aise baye kovanda. Papa nanga yeba te ndeni. Diana, Julio. Nayoki. Nayebi te soki eza ya solo makambo Diana azoloba mais nakolinga tosolola na papa bokilo na nga tosolola na ye. Bino boza bana mais biso bakolo pe aussi tokutana tosolola. Mais bozala na kimia. Bozala na kimia. Diana, Diana, Diana. Diana, ngai nakangi yo libota te. Nakangi yo libota te. Okobota, moi je suis sûr. Diana, longola kanda. Zala bien na babokilo na yo, ngai nakosolola na bokilo na ngai. Nga na kena ozala na kimia Biloko wana koswana swana boye eza bien te Bon, moi je sais pas. Je peux t'accompagner. Ah, pourquoi pas? Je sais. Pourquoi pas? Je m'explique, nayebi te soki ozo comprendre bien. Nalobi nalingi yo. C'est un petit problème. Okozala no embauché madame. Mais pourquoi tu refuses? Je t'envoie même des photos mais ozo répondre te. Mais pourquoi? Papa, naopesa respect mpoza mokolo. Nao comprendre kaka te. Otinda ba message ya mabe na ba téléphone papa. Boso mobali na nga moni yango. Eh, naye koluka mosala nayaki bolingo te. Eza nini yango? Oh, nalingi na te. En fait, tu ne comprends pas. Oza na posa mosala te. Nga na posa mosala te. D'accord? Mais nga na kati oza na posa mosala. Ozo mosala mama. Tala, okozala na mobali lelo mais soki oza na mosala te, oza pena na ntina mingi te. Zala na mobali, zala mpe na mosala na yo parce que mobali akopesa mbongo azosalaka. Yo mpe okosalaka na yo ozwaka mpe mbongo na yo. Eh, eh, bon, moi je vais t'aider. Namoni vraiment toi tu es gentil, oza na mayele, donc sala no mosala ba entreprise eza ya ngai, eza moto mosusu te. Pourquoi tu ne Papa na nga. Sikoyo naye koluka mosala, nayaki na ba dossier na nga non. Ouais. Nayaki na ba dossier. Nayebi ke obengi nga rendez-vous mpo opesa nga mosala. Soki ekomi ya bolingo nde nini? Nakoloba te ya solo wana. Sikoyo ndenge oza wana, tolo malembe, eza makambo kaka te. Sikoyo ndenge oza wana, soki sikoyo moto alobi asepeli na yo, eza lisumu. Te nga na soki na fiancé na nga osepeli na nga ndeni. Nayebi te hein. Kosepela no ya nalingi yo, eza ya nalingi yo. Oza marié? Oza marié? Kosepelaka soki marié te normal papa okobala nga, mais oza marié. Sikoyo nga po tia nga na o wapi? Naza deuxième femme na yo. Na tuni naza deuxième femme na yo. Ya na sens te. Ya na sens te. Omoni makambo ya boye wana tomboka nalingaka boye te. Yo obengi nga opesa nga mosala. Papa ekomi ba film ba porno tina na ba téléphone. Eh moko benga na ba une heure nga nalali na mobali nango benga nga ba une heure est normal. Ya na sens makambo osalaki. Boza ndako moko nde. Oh, na bona za ndako moko te poani. Ya na sens te. Nakanisaki kolalaka pa na bino, ye aza pa na bango. Te yango na kasi yaki ya bolingo nde pa na ngai te. Yango nde yaki ya bolingo. Ya na sens te. Loba na se na. Na seni naloba, na seni naloba. Ezalaka ta yo moko vraiment. Mosala moko pesa pona na bolingo pesa pesa mosala ezalaka. Ya na sens. Okobenga obele obenga ba une heure talala obenga ba une heure normal. Boni boye ko. Oh. Malemba ni malemba yana posa na ganga. Soki na posa selo nga posa mosala mba moko. Ekomi ya bolingo ya na sens. Oya na bureau tosala. Na ya na bureau sous te. Na ya sous na bureau makambo buzoba osala ya na balabala bona kati ya bureau soki eza ndeni. Etika buzoba na epola wana. Zala mokolo. Eh mokolo nini nasala? Mokolo yo yo ozali mokolo. Boni boye ko. Excuse na tina na ba nde na tina ba photo pardon pardon kasi excuse moi. Osengi nde pardon awa. Nasengi Osengi pardon awa. Oh, tozola yoka na zo. Eh osima wapi? Kosima ngai te osima ngai loba na munoko te. Osimela nani? Okoloba na munoko te nango yo koti. Ekosima na loboko. Yoka soni ko pa mokolo makambo buzoba na mutunu yo oyebi. Osala comprendre mpo osakana na bafille oyo osakana na wana bango ngai te. Eh, yo manga na eloko bafille na mnoko ngai jo osakana sakana bango. Nalingi oboyi na yo. Esili mais ozoganga nini? Nagangi mpo na bilanga mabe yango namona mpo na Mama, loba mama moto lobaki loba yo loba. Nasepelaka soki opesi ngaka parole. Merci papa na bana. Kobomba eloko te. Te nakobomba. Nyonso loba eh. Nyonso nakosanja. Gilles. Maman. Yo mingi mingi ya koloba pa na yo eza te. Eh? Ozalaka mpe na respect. Nalingi naloba soki nalingi kolakisa nini. Eh? Zala na coin na yo. Bana nanu olingi kopesa te. Kaka amour. Amour yango yo osalaka, resultat yango ezalaka nini? Eh? Tinga nabengi Jules andimi mama yoki sengo nayoki. Nayoki lai lai na mema 9 mois. Nanga koko na mema 9 mois bongo yo. Yaya soki matrice ezika loba. Pe eloko moko nasepeli nango te. Eloko ni oyo banda oya Mama, awa. mama. Banda toyaki ata motu te. Mama. Wapi koko? Mama. Wapi koko? Jules bozotyanga. Bebe, tika nanu. Omoni eloko moko na ndako nasepeli nango te, mwasi na mobali bozali na respect te. Ata moke te. Oyebi ngai tata nalali na salon na mama na bino, chambre ya bino yango ozobeta pu pu ozosala na butu na 2 heures 3 heures ozosala. Mais moto moko bakokweyisa ndako pamba eloko te boza nango. Mwana azomonana te, tosala biso mwana. Nzambe ya ngai. Yana yo boza na mama na yo eh. Oza na mama tika babengo mama me lokola oza na incapacité wana diana okotika ndako ya mwana na biso okei kende na yo kende na yo okobima na okei koma yo obotaka te omela milangi mama na yo tata no bapesaka yo eh, eh, omela bakisi Je te rappelle, je suis en plein boulot. Je suis en plein boulot. C'est quoi ça Comment yo mwana badi yo yo kokobota te mama nakoloba no verité nabangi mama aloba biloko ekomi epai na ngai nga na beta na eloko te atiola kisi kisi wana esili kisi wana esili koma nakoki kolota na butu nalati ndoto misa différent eh, oh, oh, bazomelisa potopoto bazomelisa potopoto bazomelisa potopoto na nani na mwasi na yo amelisa potopoto akomisa ye mwana komeka kolela ngai te komeka kolela ngai te wana lokuta ngando mwana mabe Yo yebi combien biso bakate batrom soki bamabele pe na famille na bino talaka bambaka ta na facture mbongo nyonso wana jilo abimisi tozozela bana ata eloko te ndako ezanga zelo ndako eza na zelo te basani evandi na vitrine kaka bongo po mwana aza te yaya biso baparano toye kolibere yo jilo toye kolibere yo ma papa na ngai Basi batondi ebele, basi bazopesa mabota. Soki olingi kolibere to libere te mwana okotika na pasi. Julio. Toye boloko toye biso na tatu touti mboka na mama na yo. Ti biso tozonga fo Diana pe azonga epa na ye. Et toza clair. Ou bien Diana abota soki aboti biso totiki bino mbale na ye. Est-ce que je peux parler? Loba. Loba makambo biso tokosepela na oke papa na ndimi nazobengana Diana. Nde totiki oloba. Papa. Yo Diana kotala nga. Ona okanga Nazomona. ye aokende sima. Papa. Oui, mwana na ngai. Mobali abotaka yo moko. Makambo na ngai nyonso motema na ngai nyonso ezalaka epai na ngai. Mpo obotaka bakoko. Merci. Papa, je pensais que j'avais un père. Alingala. Wana ya kolingala. Pa. nakanisi naza na tata oyo akosoutenir nga na ntango ya mpasi na ntango ya bisengo. Non, parle en français. Si ozoloba a soutenir yo. Si a soutenir yo, soit abima na mwasi non. est-ce que obosani que le mariage c'est pour le meilleur et pour le pire et que c'est Dieu qui donne les enfants et que eza biso bato ya mokili nde topesaka bana te? Eh, mama eh, Nzambe baluka mwana oyo. Papa, Nzambe esalemba Diana. Alemba ye, Diana Nzambe ayebi ayebi ye ye te. te. Yaya, bana to. mama eza bino bato bobotaki ngai to nazomona bato mosusu. Biso Eh, tobota ye. Biso ye tokozwa Mama vérité. bamvute bino to boye. Bamvute vraiment nde na- yo nde bamvute, yo moto Nga bamvute nga. Hein. Yo babelisaka poto poto tata no alali te azosutuka kaka poto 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 poto. poto poto wana eza ya nini? Eza nini? Bamelisa poto poto ya butu, oh, poto poto ya moyo. Mama telema. Yo, oza kokanga. Papa. Telema ye moto. Papa, Telema. papa. Okoki kotelema ngai nakoloba yo ofandi. Telema ye moto. Telema nalobi na yo. Longa papa azokweyisa. Telema nalobi. 1. Tina 3. 1. Telema. 2. Telema. 3. Tala Telema. ndenge Oza na azotala teti? Jilo. Donc Jilo oyebisaki obetaka Tokei biso. na eh. chambre. Mama. tokokola. Totiki bino biso batata tokei na kanda. Console. Mama. Papa soki akomi komime boye eza likambo mosusu. Mpona bandi mbala moko soki opasuki. Eloko nalobi na yo motema oyebi te. Nabi mingi. eh. Ok, ok. Nakolala mpe na chambre ya bino. Lelo tokolala biso na chambre ya bino. Bino kolala salon. Lokola yo olingi décision, biso tokolala na chambre ya bino, bino kolala salon. Toke. ozokanga ba ndeko na yo. Simba. Ndeko na Mama, yo. mama, Ndeko na mama, yo. Ndeko mama, na yo natuni ye. mama. Yo, pusa ngo. Mama, Pusa ngo. mama, Pusa c'est quoi ça, maman? Ata Maman, boye. c'est quoi ça, maman? Maman. Otinga Maman, mwana ozotala tanga te, ozotala tanga te. Eh, Nzambe. Hein? Tokepa baninga tala bana nde Bana bazokola. bakotambola awa. Tala bana nde bazobaluka. Yo soki kaka ye bachaine na makolo amidesine na liboko. Po azalaka ndumba te. Moninga na yo, Marie Bokongoni, na États-Unis kuna, komi na bana boni. Kutu na poto Marie. babotaka na kalikili. Na États-Unis. Tala moninga bana. Magali ana bana combien? Ou bien nalobi kaka Na awa. Kinshasa tobotaka na biso. Biso tobotaka na biso. Biso Elodie na maintenance. Je manque le mot. Elodie na Papa, je maintenance. manque le mot. Na kati ya okomanke yango. Ebongo oza na mo. Tikala mama. C'est vrai, c'est vrai. C'est vrai vraiment que oh, yo moto botanga tu peux pas faire ça papa. Papa. Elodie la maîtresse, moi c'est nzambe akona bana boye. Nzambe moto apesaka bana. Mama, eloko yo kosala. Yebisa tata na yo, nafingi ye. Tika. Ah, zo. Toke, toke, toke tolala, toke. Yaka poto poto mwana no amelaki na butu yo mela na moi, toke papa. Demon sirène. Salut. Je suis venue pour déposer ma demande. Merci. S'il vous plaît, euh, je peux attendre ou je peux passer euh, Bonjour. Bonjour, papa. Euh, euh, un instant. Euh, voilà. Chambre 33, chambre 37. Il y a Maman Kulutu Vivine Sandala qui est là-bas. Na 37, Maman Kulutu Christine Doulou qui sont là-bas. Donc, oui. bango ba facture na bango tu remets ça. Tiango na compte na ngai. D'accord euh, Ko bauti poto bayawa donc ça. Oui, madame, tu cherches quelqu'un Oui. Euh, je suis venue ici pour déposer ma lettre de demande pour travailler ici. Euh, zwa kombo na ye mpe na telefone na ye tu as tu as Oui. Ah, d'accord comme ça zwa kombo na ye zwa na euh, telefone na ye mpe otie na kati ya lettre demande Oui, tout. Ah, d'accord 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 donc euh, ah, oh, ok laisse laisse eza na kati ya demande non Oui, j'ai mis tout. Ton nom, téléphone, tout, tout, tout. Ah, voilà. Euh, donne-lui mon numéro de téléphone. Comme ça, tu m'appelles demain à 10h. Tu m'appelles à 10h, peut-être que je pourrais te recevoir, te recevoir demain. Hein? Papa, naza na besoin ya kosolola na yo lelo. Banda naya mpe namona yo te. Naza na kanda mpo yo oboti ya mwasi, ngai naboti ya mobali. Moto azalaka na respect mingi oyo ya mobali aboti ya mobali. Ngai soki nalongwaki na mboka na ye awa na mwasi na ngai, tozali na kanda epai na yo. Koma yo obota mwana mwasi papa? Mwana akoki kobota te? Ezokamwisa bato. Moto mbongo topesa ya libala, kobina obinaka, balamba biloko olia. Nga namona badansi kutu dansi oyo na mboka tobinaka yango te, me yo obina yango. Yo Papa. Pasi na nzala. Mwana bambula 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 mbula mwana akoki kobota te. Ngai mwana na ngai oyo ya mobali aza na mabota. Ndenge na boto ba Elodie la maîtresse, ndenge nalobaka mwasi Nzambe. Ndenge na boto ba Alain Django le roi de Chicago. Ndenge na na, na boto ba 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 ba, ba, ba. Allo oui. Mm. Nakoloba papa, na continuer. Ah, Na continuer. Excuse, Très naza epai impoli. Julie, ouais. Nasola, naza epai Julie. Très impoli. Ndenge na bota ba maître du 15, le roi de Morote. Ba Alpha Ling le véritable Mbakasa nde na bota bana wana. Ba maître maître Bombash na États-Unis abunda na États-Unis. Premier moto abunda na États-Unis, maître Alain Bomas. Balain Kauka na bota. Papa, comment ya yo? Azobota. Akoki kobota te. Ngai nakoki kozala nazala nayaka awa namona bakoko na ngai. Mama na azali na bomoi amona bakoko na ye. Mais eloko nakosala nakosala surprise. Omona pote ya mwasi. Omona elongi ya mwasi. Tochange na biso le kote. Lokola tobimisa mbongo mpo na Diana azobota te. Na yo kele na ye. Tozobimisa esu mbongo mpo na Marina. Marina? Zala clair. Mama! Marina? Baya kotiela bato ba manete. Marina! Neno vandi pe na kiti. Kiti ya Marina! Marina! Mama! Yaka mwasi Mwana kitoko. yango mpenza aza na pono. Yaka mama. Tala Omoni ye? Tala mwana. Telema na telema tala. Mwana oyo aza na mabota. Kotala ye kaka ozomona mabota. Omoni, omoni taille oyo? Ah. Taille oyo ndenge ezali boye. Mabota ezali awa. Mwana oyo nazwi ye mpo na ndako oyo. Ndako ya parti ya lelo, ndako ekomi ya mwana. Kamata zoba ya mwana na yo, kamata eloko abotaka te, amea milangi lokola tata na mama na ye, longola ye, bima na ye. Sinon nakosala eloko moko, nakota prison. Yo pe lisusu tata ni na mama ni yo. Tata ni babota ye. Tata abota ye. Ah. Na mama abota yo. So ah. akufa so azali. Hmm. So akima dépense. Ah, akima monaka déjà mwana. Alors ngai lokola nazali esengo mwasi na ngai. Na bomoi. Il faut nazala esengo. Marina, banda lelo ndako na yo. Okay? Vanda na kiti wana. Mipanza. Mipanza. Kotala te koza mukie. Mipanza, panza. Mm, panza. Mm, mm, bongo mwasi avandaka. Mwasi avandaka boye. C'est bon, c'est bon. Ah. Ndako ya yo. Loba ndako ya yo. Simba telecommande. Simba nyonso mibale. Nyonso mibale. Nyonso mibale. Soki omoni ya radio ekiti volume matia ya television. Merci. Hein? Asimba pe ya speed. Okokaka malili. Un mois. Hein? Un mois. Eh. Oyo ozwa lukika pamba. Soki okoka malili te. Un mois ebele, deux semaines. Aza mwasi ya mabota. Bamosusu bakokima batension, bakobela batata na bango. Oki, oki ozala mwasi kitoko. Marina, mama, O elikya ya mokonzi ngondo Maria, mama ye. Mwana mpenza lokola reine. Otofukami baumbu tokobika ye, mama ye toloki yo Maria. Maria, ngai oyo mwana. Bonane! Bonane na ndako na biso. Merci maman. Ah. Oh ndako ndo fo lobaka ici chez moi. Olobaka français. Répète après moi, ici chez moi. Ici chez moi. Ah, très bien. Maboko pona ye moko. Babotaka te bakende. Bakende bazwa mwana na bango. Alali te. Touche sema. Touche sema. Touche sema. Touche sema lokola boye. Kanga biloko mama. Eh mama, papa. Mama kanga biloko kende. Papa na mela kozela yo. Tata azozela yo kokende. A motema na papa alobi akozela. Azozela yo penza. Est-ce que oh, qu'est-ce qu'il y a na nini? Tata na ye ye toyebisi ye verite. Marina nde mokolo ndako azwa mwana na ye babima bakende. Jilo soki tata aza na kilo aza deja mokolo ti tozoloba ya bakende asimi mwana bakende asimi mwana landa ye te landa ye ya bokende très bien très bien très bien tolonge tumba kende kokwela kuna kende kokwela kuna tolonge tumba bobima oh bonane ah. nasekeli nini Bozoyeba eloko bozosala, bozoyeba gravité problème oyo bozoluka. Maman, bozoyeba grave. Marina, demain tu prends déjà tes histoires et puis tu emballes, tu pars. Diana, demain tu prends tes histoires et tu emballes, tu pars. Maman, maman, loba na ye nga mpe nakozongisa. Maman, vous avez besoin de maman. Vous avez besoin de maman. Vous avez besoin de maman. Maman na nani? Hein? Vous, avez, vous avez besoin que nga nakufa? Hein? Vous avez besoin que nga nakufa? Vous êtes en train de mettre cette femme mal à l'aise dans sa propre maison, papa. Hein? Vous venez aujourd'hui me mettre mal à l'aise dans ma propre maison et surtout ma femme? Yo ozomatela biso mongongo tala mwana oyo mwana alekaka papa na bilamba te keba Marina ozokimaka nini? Kokima te, ndako ya yo. Zala na courage. Andimi na ye, andimaki na ye. Na ye wana eza mwana na biso, toyebi nde tosalaka ye mpona mwana wana akende. Mpona mwana wana akende. Eh? Akobondela kaka mwa malebe. Okimaka te. Nyonso mwana mwasi wana aleki yo mpo okimi. Soki alakisi yo pembe, bwakele pembe. Wapi ya television? Simba biloko. Lalaka nango. Lalaka nango. Lalaka nango. Eza ya yo. Ok. Marina wana aza mwana biso. Eh? Kokimaka te. Zala wana. Na 1 heure du matin na abengaki. Na 1 heure nga nazalaki kolala nayebi te. Natindaki okende mosala mpo kanda kopesa bato ba numero na telefone. Mais nazoluka mosala babi na nga natika numero yango bakobengela nga sikoyo fei nasala ndenge. Mosala yango fo babenga na 1 heure du matin. Nazalaki kolala namoni bapele te nazalaki kolala. Tu peux vérifier. Masasi c'est qui? Mais eh, kolo compagnie wana oyo nakende oluka mosala. Oza femme légère? Te. Hein? Te. Alors nga obenga na 1 heure du matin mpo apesa programme ya mosala. Et puis, il commence le monsieur t'envoyer des photos pornographiques na téléphone na yo. Nayebi te. Tu blagues avec moi? Nga na zoba na yo. Zoba na nini? Nasali yo nini? Hein? Donc même pas une semaine. Un monsieur que je ne connais pas, comment tu ne ba photo? Nayebi te, ye moto omonaki yango. Oh, oyebi te, ye azwi numéro na yo wapi? Nga napesa ye numéro nayebi ka kobenga. Venez à 5 heures du matin au bureau, j'ai à te parler, regardez les photos. Azwi numéro na yo wapi? Nga napesa ye. Toi, tu peux pas dire à ce monsieur que tu es fiancé? Nayebisaki ye. Et comment il a eu le courage de t'envoyer des photos et des textos? Ne blague pas avec moi, madame. Ne blague pas avec moi. Na comprendre yo aussi longtemps na moni ba photo ya imbécilité na téléphone na yo. Nga na comprendre yo. Donc je donne raison à Giresse. Oh. Oui, na pesi ye raison. Parce que ayebisa nga copine na ye ntango akende na entreprise wana akoma mona baboba, je donne raison. Tala, omoni nga nakende luka mosala, nakende na makanisa. Nga natuni yo, opesaki ye numéro na yo pourquoi? Napesi ye te. C'était pour kabenga na 1 heure du matin. C'était pour kabenga na 1 heure du matin. Ozo comprendre nga te po ani nga te mona tindi abenga nga papa nga nabengaki ye, ye moto abenga ye nga. Ah. Nga na olobisa cela veut dire na embrouiller mutu na yo. Makambo oloba wana nayebi yango te. Nayebi yango te. Moni nzela wana okata yango lelo. Moto otindi nga keluka mosala. Okata yango lelo na pasi na bisengo je vais vivre avec toi comme ça. Soki ondima secret na nga te oluki immeuble oluki Sheraton okei. Mais Julie esimba te obele luka mosala po toza moyen de vivre. Sikoyo na osala ndeni? Mosala batinda yango ba photo pornographique. Mais ngai te ye moto atindaki yango ngai nayebisaki atinda yango. Mobali azwa courage soki mwasi apesi ye nzela. Soki mwasi apesi ye nzela te azwa courage wana te. Soki okoki luka mosala batika numero batika numero te. Bangi babenga nga na nini? Obenga ye na telephone na yo na misu na nga. Ozoyebisa ye que efface écrase mon numéro na telephone na yo parce que mobali na nga asiliki. Tu l'appelles. Makambo pe normal ma solo wana. Sikosa makambo wana osala ko eh? Fungola telefone na yo. Telefone mobeko wana ba clé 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 ebele. Tu n'as plus confiance en moi quoi? Oui, ezalaki boye te. Solo na ye, solo na ye miso na ngai, solo na ye. Yo mosala na ngai. Oyamba na ye te. Oui, bonjour monsieur. Oui. C'est le mari de la femme qui t'appelle au téléphone. Monsieur, soki ozalaki na posa ya komona nzoto na ye, lokola alakisi ba dossier ekoki te, bosana ye na mokolo ya lelo. Hein? Et puis numéro na ye eza na téléphone na yo, écraser yango. Imbécile. Na ekiti te, mpo namoni bo en face. Yo opesaki ye promesse nini? Kovanda yo moko. Ayebisi yo nini? Te, oyebisaki ye nini kovanda yo? Oyebisaki kovanda yo moko. Parce que toi, kimia tika tozalaka kimia. Likambo eza eza na sens te boni de kolukela ba problème. Oh!